Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre les artères de Kinshasa d'aujourd'hui. Merci à la communauté 3 Extra Production TV Mobimba pour l'intérêt particulier au besoin accordé à l'émission Nabiso. Lelo tozongi lisusu na lemba. Tozongi lisusu na lemba. Bana lemba boza wapi bana muamba. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Kaka ndenge tolobaka TV za radio te. Kabali solo, pesa sango na moninga. Namoni lupango na biso, namoni quartier na biso, namoni balabala na biso na 3 Extra Production TV. Commune ya Lemba est subdivisée dans 12 quartiers. 12 quartiers à commune ya Lemba yango, un quartier commercial, quartier échangeur, quartier école, quartier foire, quartier Gombele, Kimi, Kimpwanza, Livulu, Mandradel, Masano, Mbanzalemba, Nasalongo. En cas de l'émission de Bichon Mokolo Lelo toye kotambola na quartier échangeur. Bana échangeur boza wapi, bana kan riche, bokota. Kabali solo, pesa sango na moninga. Toki botali na ba vidéo na biso ya kala, tobandaki na quartier commercial, lelo toye na quartier échangeur. Bana échangeur boza wapi. Bokota. Oyo croisement ya boulevard Lumumba na Banunu 2. Topesi Mukongo na Matete. Soki okei na droite na biso okei Changu. En face na biso soki okei tout droit okei Limete. Awa tozana boulevard Lumumba. Boulevard Lumumba na bino botika kala yango wana. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bokota. Rivière oyo yango nde ezokabola Matete na Lemba. Rivière oyo ezokabola Matete na Lemba yango oyo. Tolebi na ngambo na biso, na ngambo boulevard na droite na biso eza commune ya Limete. Tobandi Lemba sikoyo, Lemba yango oyo na gauche na biso. Bana Lemba boza wapi, bana Lemba. Bana quartier échangeur.
Ah, tu as un boulevard Lumumba na bino botika kala yango yo. Limete yango yo na droite na biso, à gauche na biso nde Lemba échangeur. Botala esika monument ya Lumumba ezalaki balongola yango. Monument ya Lumumba ezalaki awa balongola yango. Ekota na concession ya échangeur. Bokota. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. C'est Jésus-Christ. Tout dévoté mon massé. Avec un mot qu'on a lobby, tous on a allé le Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Monument ya Lumumba yango wana ekoma na échangeur, en concession ya échangeur. Perfectionné makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okoni koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Oyo tokoti avenue Ngindu. À droite na biso eza espace place espace Ngindu ezalaki.
avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Ipambole, ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que biloko kolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso batutu iko sanzame kala biso batu asumuleki tozongela kaka zambe etika hipokrizi etika hipokrizi. Meme tokolata pona ninyo toyebi malamu bisoko banko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons aveni ngindu yango oyo ndenge bokokomona yango esuki yo débouché te. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Kenda libanda ya mboka kala oyebi lisusu ndenge quartier changer ekoma te aveni ngindu yango oyo lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise bokota bosabone bopartage bolaike kobangolaka motema ye mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi
ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire oyebaki concession Ngindu awa nde place concession Ngindu ezalaka ekomi église bokota awa toza na lemba échangeur Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que okota bokota bo s'abonner bo partager bo liker lelo toza na quartier échangeur na lemba bana lemba échangeur bokota retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. C'est Jésus-Christ. Tout dévoté mon massé. Et que mon cona lobi tous on a le Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poel.
okenda libanda ya mboka kala oyebi lisusu ndenge avenir rigole ekoma te avenir rigole yango oyo bana avenir rigole boza wapi rigole na bino yango oyo bokota lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya ovanda na avenir rigole avenir rigole yango oyo koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila bokota kaba lisolo pesa sango na moninga avenir rigole yango oyo otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke lobungisami ye obungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisako ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepose privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela oyo avenir rivière tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi avenir rivière yango oyo yesu yo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole avenir rivière yango oyo bana avenir rivière boza wapi bokota bosabone bopartage bolike à la parole tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela
tiki avenue Rivière, zongi avenue Rigole. balingi biloko na ye tombalola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo balingi lisumu Avenue Rivière Esuka, tokoti avenue Rigole. onapesa bango na nzambo ya bombo ye Bana Rigole boza wapi bokota. Après Rigole tokei avenue Pépinière. Bokota, bosabone, bopartager, boliker. toyebi malamu biso kobanko ye tozongela nzakomba ye Okenda libanda ya mboka kala oyebi lisusu ndenge avenue Rigole ekoma te avenue Rigole yango oyo. duudi botemo maseni eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. tozongela liloba ye lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masolo kobongolaka motema ye toyoka yaya oya lipambole yesu yakana yo vrema koluka lipamboli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse ane Avenue Pépinière yango oyo. Oyo avenue Échangère tokozongela yango nsima. bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hypocrisie Bana avenue Pépinière boza wapi bose manifester kabali solo. bungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepuse
awa tobimi bypass oyo ezokende Matete. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Ceux qui accueillent tout droit, accueillent Tiwenza Matete. Ah ouais, toujours na lemba échangeur. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que Bana avenue pépinière boza wapi avenue pépinière yango yo à gauche na biso en bas 2003 2004 abanda kosala saucisse awa kombo ya entreprise yango na bosani à gauche na biso awa na bana oyo bavanda avenue pépinière bayebi retournons tous à la parole. à gauche na biso avenue émancipation tokozolengela yango nsima avenue émancipation na gauche na biso tokozongela yango nsima tozo avancer na pépinière bana avenue pépinière bamona pépinière na bango. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Avenue pépinière na bino botika kala yango yo bana avenue pépinière bokota TV za radio te kabali solo
kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi bana avenue pépinière boza wapi bana pépinière na lemba pépinière na bino botika yango oyo na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi mes frères tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie bokota bosabone bopartage bolike pépinière yango oyo kenda libanda ya mboka kala oyebi lisusu ndenge pépinière ekoma te pépinière yango oyo Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie bokota bana échangeur bana kan riche boza wapi bokota tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo mase eveke moko na lobi tozonga na liloba
tokoti avenue du marché kenda libanda mboka kala oyebi lisusu ndenge avenue du marché ekoma te avenue du marché yango oyo. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne Avenue du marché bana avenue du marché boza wapi ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masolo akobangolaka motema ye bokota bosabone bopartage bolike mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nani apesi permission otelemelaki tribalisme bana avenue du marché boza wapi kabali solo avenue du marché yango oyo. surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo bokota bosabone bopartage bolike awa toza na avenue du marché toutaki avenue pépinière tokoti du marché emema biso vers avenue de l'émancipation. lozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère lokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu yo yesu zonga na yo oluka babolie ya yesu yakala yo lipambole lipambole les retours à la parole nous est tous demandés s'il te plaît retournons à la parole tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala
te balingi biloko na ye tombalola komakolela ngolola nakamwa Okoti tunnel oyo ebimisa biso émancipation côté ya auditorat. alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato tokoyi kotosa nzambe kala biso bato masumu eleki tozongelaka Auditorat ya mwana Posomeme tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba betuna émancipation yango oyo. Bokota, bosabone, bopartage, bolike. Aveni émancipation na bino botika kala yango oyo. moko na lobi tozonga na liloba Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. tozongela liloba S'abonner, partager, liker. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya Émancipation yango oyo. yesu yakanda yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili situ jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Bana aveni émancipation boza wapi bokota. Émancipation na bino botika kala yango oyo. mangomba bilingi lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke Kenda libanda ya mboka kala. Osali 10 ans, 20 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge émancipation ekoma te.
avenue Émancipation yango oyo bokota kaba lisolo omoni lupango na bino te omoni balabala na bino te benga biso numéro eza affiché Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosanda nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosanda nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo. Balingi lisumu koleka biloko ya kolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo maseni eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azana. bana émancipation boza wapi pesa sango na moninga namoni balabala na biso omoni lupango na biso na 3 Hectares Production TV bokota avenue Émancipation yango oyo na commune ya Lemba quartier échangeur. lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise Bana kan riche kaba lisolo omoni lupango na bino te omoni balabala na bino te benga biso oza besoin na émission spéciale benga biso tokende kolakisa yo mpe quartier na bino.
Awa toza na avenue Émancipation, croisement na yango na avenue Pépinière. mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission Tozo avancer tokota avenue suivante oyo ekozala avenue Échangeur. na nsima na yo mokongo moluba moswahili ye Bokota, bosabone, bopartage, bolike. surtout jeunesse en lelo balingi kaka kiba Avenue Échangeur na bino botika kala yango oyo. Bana Camp Riche. Avenue Échangeur yango oyo. mingi na kati ya mangomba bilingi elelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe misanga libala losombo na bango nzambe misanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke lobungisami ye Avenue Échangeur yango oyo. Kabali solo. eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepose privo ya biso yango nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahir sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo oluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole Bana avenue Échangeur yango oyo na quartier Échangeur la commune ya Lemba. Oyo église la Louange cellule ya Lemba yango oyo. À la parole, tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia ye balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo Kabali solo pesa sango na moninga namoni balabala na bino namoni lupango na bino na 3 exemples production TV. Bana Camp Riche boza wapi? Boza na avenue Échangeur. bosanene tokolata mpona nini toyebi malamu biso kobanko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole
bokota avenue échangeur yango oyo bana avenue échangeur boza wapi kabali solo pesa sango na moninga bozo avancer na échangeur lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise masula kobangolaka motema ye yesu yakana yo vrema koluka lipangoli oyo nyonso avenue échangeur à gauche na biso église la résurrection église la résurrection yango oyo na gauche na biso eza na croisement ya bypass na croisement ya bypass na avenue échangeur surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba awa eza na bypass église la résurrection yango oyo mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepose privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahir sans kotala nsima yesu oyo yesu zonga na yo koluka baboye ya yesu yaka na yo lipambole lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que tala biso bato masumu eleki église man caché yango oyo ya maman Rose Lesi tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu
awa toza na nsima ya centre culturel de Lemba. Awa toza na nsima ya centre culturel de Lemba. Tribunal de paix de Lemba yango oyo. Awa toza na avenue Bypass. Continuité ya avenue Bypass yango oyo. tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons. Soki okoti boye tozongi vers avenue Échangeur. So tozo avancer na avenue Bypass. Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé Bypass yango oyo soki okei tout droit nango okei vers Wenze ya Matete. Ozwi droite na ngambo mpe eza quartier Échangeur toujours. Lelo tosali bino ngambo moko. Prochainement tokoya na ngambo mosusu. Bokota. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu. Soki okei na gauche na biso okei vers rond-point Ngaba. Na droite na biso okei Changu, okei Limete. Awa toza na Bypass. Awa tobimi na sous-région.
sur région yango oyo. À droite na biso concession ya ba protestant. Trahison est une intelligence avec un ennemi. Une sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la sima. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Lipambole, lipambole. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que le Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Balingi Nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Boswa meme tokolata mpona nino toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo maseni eveke moko na lobi tozonga na liloba Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Voilà, Camp Riche. Omoni Camp Riche na bino, omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te. Numéro yango wana benga biso. Zwa contact na biso. Tozonga toya kolakisa yo pe epa na bino. Okota bokota awa toza na bypass oyo croisement ya bypass na avenue échangeur. Avenue échangeur yango oyo lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorise oyo croisement ya bypass na échangeur asali galerie Rabat. Bana échangeur boyebi mayadi are mayadi
kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okoni koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Merci parce que vous avez qui ébélé à Kolanda les artères de Kinshasa mokolo lelo. Tokanisi bo sepeli na balade na biso ya lelo. Pour commenter, pour partager, pour aimer. Ceux qui au monde et pas na binote, au monde balabala na binote, comme la biso benga biso. Le kozonga. Merci et au prochain numéro.